Kotya biso maboko, kotya biso poids et tout. Merci en tout cas. Et puis mpona ba bacontre molema, en tout cas bonimbaka na bino te, po le savoir ne ment pas. Ah, en tout cas vraiment na bato vraiment bazwaka baméga na bango, bayaka mpena na page, surtout bango bayaka mpena mpona bacontre molema oyo, bayaka mpena mpona koniata banini, bandika banini. Nga alinga bino trop, faut bozala poso ndike betami namona mpena. Donc augmentation ya bavue na Airbag Télévision et puis balike, badom nyonso, alinga ayebaka capacité yango aza ndenge nini. Fi yango oyo ekenda, ezalaki ezongaki, ezongaki. En tout cas nasepelaka trop vraiment, surtout na marketing bosalelaka nga sans salaire, esalaka vraiment kitoko. Bon, balinganga bavrai vrai, comme je dis souvent tantôt, le vrai reste le vrai. Cynthia Kapache, général major mapinga makasi, la maman de Doxadeo. Comment on écrit là? Je t'aime Doxadeo, je t'aime Doxadeo, je t'aime Doxadeo, champagne bébé star. En tout cas merci, hein, merci, hein, merci. Bokontinue kosoutenir nga, bokontinue kosoutenir, bozala na nga, surtout baoyo bango bayaka kofinga nga mpena. Donc natondi bino, batondi mpena, boyaka kofinga mpena po basaka Chanel oyo mpena ba Yves Saint Laurent na misala, bagriffe bango, bachanel e yango fo ezalaka kaka na bamokoto ya bozo bozofinga, ezobakisama lisusu. En tout cas babita ifo mwasi fo kwanga te, fo mosisa likolo nsima, fo ezalaka te, ozonga kaka bebe. Donc ujana, ujana. Mwasi ata alata elamba mokuse. Babi ujana de la presse, Cynthia Kapache, en tout cas les nzulukable, hein? L'incontournable Cynthia Kapache. Bato bato nyonso barêvaka bamona aza ndenge nini, top modèle, top modèle ya mbinga, Cynthia Kapache dega. Donc nga na coiffaka mpena, donc omona mpena ke tani alasa ye na coiffe pe mage mannequin wana. Merci en tout cas, bozala ebele, visibilité esalanga bien. Airbac Télévision bientôt 10 000 abonnés. Bo excusez biso mwa 2 jours ezalaki mwa fermé, mwa baessai technique eza bebe, bocomprendre biso. Mais baactivité ezongi nango, baactivité ezongi kitoko. Cynthia Kapache, général major ya na Ursula Kaini Kapache, aza toujours na bino.